Ouais, nga na mutu na regrettaka eza Shai Ngenge Ibuba. Vie na ngai na regrettaka fort mais toi na biso kaka biso tout na biso kaka ata papa botaka bana suka suka mwana azwaka ndako afutela bani c'est ça. Na regrettaka Ibuba. Na moto ana voix na ye bozela nde balle de match ebima bocomprendre banani basali boulot bien, banani basali boulot bien te. Mpo na ngai, namonaka na ngai présence ya moto shenge ya nango mal à l'aise te, mpo ngai nasalaka boulot na ndenge na ngai. Ngai asalaka boulot, moto moko te akoyemba voix Chuda, moto moko mpe te akoyemba voix intel. Donc na moto ana voix na ye, ana makambo na ye, ana pusana nde tovanda ya te ke telemanga na vanda ya fo kaka na idéologie pusana tovanda. Po musicien lokola ngai boye, jamais nakopanike musicien, nakopanike ata musicien moko te. Tino na regretaki te. Regrete te poani aza collègue bozalaki na ye, tout ça, aza mpe voix moko elongo. Tozalaki na ye, mais elongoli oyo alongola mwana regrete eza te. Baregretaka baimpoli te, baregretaka moto alongwa normal, alongwe na yaki moto alongwa impoli, amakaka bato na batv, kofingaka bato, oregrete nani? Ye ata na mosala na ye. Asali na boulot ya faux, abisi na album epola koleka baalbum nyonso ebimi ya nio. Asali na boulot ya faux wana, so naaloba so moto soko omona ke oyo na abome na ndenge mabe, mais yo mo moto yango ndenge otalanga boye, mekana koyemba nzembo na ye ate ebandeli, ate ebandeli kaka ntina katikati. Clébo, Clébo. Toute arme forgée contre moi sera nulle et sans effet. Amis internautes, je vous salue partout, vous suivez cette émission avec votre humble serviteur Antonio Kauka, le diamant de la presse congolaise, Mobala Zanga Manda, l'homme qui a tué les lions, papa chéri na bino nyonso. RD Congo Info.fr, site ya makasi, tobisaka bino awa nde toyaka na source, tozweli bino makambo mpe tolakisi bino. Lelo nde bomoni awa toza na Matonge na Avenue Vista, toye kokanga artiste musicien na bino oyo boyebi bien ya BCBG Achuda, tobeta na ye masolo. BCBG nini mikolo actualité eza te, album ewumeli, mambo ebele ebele, oyo bamusicien mosusu oyo babendani, bamosusu oyo balingi balonga banini, tout ça. Donc détail tozwa yango na ye moko Achuda, tobeta masolo ya BCBG, puis tobeta mpe masolo ya ye moko, carrière na ye, tosolola na ye. Donc sans plus tarder, quelle image na Gradimo ya Ebenge de la presse, tosolola na Achuda, tobeta ne masolo. Achuda, boni? Très bien Antonio, par la grâce de Dieu, kaka ndenge omona, sinon te ça va. Omoni lelo toye, bato bazolela trop, bato bazobenga, bazotuna mais BCBG, bamusicien, album eumeli, makambo eumeli, makambo ebele ebele, tout ça, bamusicien bazolongwa, tout ça, mais qu'est-ce qui se passe, Achuda? Non, ya liboso, merci na nde ozwa ngai ntina palais. BCBG tona biso grand complet, mais ata moko te alongwe, à part kaka tozela album na biso ebima, balle de match. Donc ngai nde nayebi misi ata moko alongwe te, à part kaka masa na biso toza perdre cellulaire en kobo, que ton âme repose en paix. Misi ata moko te alongwe. Mais biso tozosala dernièrement awa, tozosala émission moko na Zakoko, ye pa lela elelaki mingi songisongi na kati ya orchestre, bavie baotika espace te, bakomosala basongisongi biloko moko boye na kati ya orchestre. Ye adéclaré boye voyage akendaka te, babengani, suspension indéterminée, banda banda kozela pendant aza mpe na bacharge, ndako, bana, tout ça, responsabilité. Nga mpena vraiment natalaki émission yango te. Zakoko ya motu na ngai, napesi ye mbote kotaza. Natalaki émission yango te, donc moyen mpe nayeba eza te. Nayebi kaka aza na suspension, nayebi kaka aki na suspension. À part suspension, nayebi aza na ye na mouvement. Émission wana mpe natalaki yango te, donc nakoloba te eloko oyo nayebi te, mpo natalaki yango te. Mpo nakoloba Zakoko alongwe, mosusu alongwe na ye te, mo te nalokele baproblème. Mais tobeta mpe mwa lisolo na ndenge ya bien. Na kati ya orchestre nde bovanda, bavie mpe baotya bino mal à l'aise. Ah, mal à l'aise ndeti na ndenge nini? Mal à l'aise na ndenge nini? Na moto ana voix na ye, moto ayembaka voix moninga kuna aza te. Na moto ana voix na ye, bozela nde balle de match ebima, bocomprendre banani basali boulot bien, banani basali boulot bien te. Mpo na ngai, namonaka na ngai présence ya moto shenge ya nango mal à l'aise te, mpo ngai nasalaka boulot na ndenge na ngai. Ngai asalaka boulot, moto moko te akoyemba voix Chuda, moto moko mpe te akoyemba voix intel. Donc na moto ana voix na ye, ana makambo na ye, ana pusana nde tovanda ya te ke telemanga na vanda ya fo kaka na idéologie pusana tovanda. Mpo musicien lokola ngai boye, jamais nakopanike musicien, nakopanike ata musicien moko te. C'est ça quoi. Ata okopanike musicien te, mais ndenge ye alobeli lelo, baorchestre bakoma, bato nyonso toyebi ke bakoma obenga orchestre na bino bavieux, tout ça. Nayebi te soki yo mpo oyokaka bakoma BCBG bavieux, bamikolo nini, tout ça. Mais bino mpe tiaka bino mal à l'aise te? Bovivaka bino na bamasa mosusu, tout ça, guerre ezalaka te obe mwa ankini to micro kowelela? Non, mo baproblème koto bato bavandi ezangaka nango te, mais tovandaka na biso bien, toza na biso bien. Donc yango kaka nde nata koyebisa yo. Nga mpena nakontaka na nga, nakalikilaka mutu te. Nga nakalikilaka mutu te, mpo moto ayemba voix na nga aza te. Nakalikilaka mutu te. Mutu na mutu mpo akolongwa jour ta na ye kokoka. Ata mutu mosusu bozoyebisa elongwa longwa, atingami na ye, bokolongwa. Ye yebisanga sikoyo osani obengani na makasi. Mutu na mutu akolongwa ntango ta na ye ekokoka, akolongwa. Mais biso tu toza koka complet, orchestre mobimba. Mais Achuda, yo mondo oza na Achuda lelo na bato nyonso oyo baolanda, Achuda aza na ye kaka na BCBG, makambo kuta kolongwa to nini eza te? Achuda wana ye na BCBG, akoloba te kakolongwa aza éternel. Non, nakoloba teke na éternel, mais naza nanu na BCBG, nasala boulot na nga na BCBG. Bato balobaka nga na kolongwaka te, na wana ezaka hypocrisie, comprendre? Bato babaka mpo lobi na biso, Nzambe nde moto ayebi. Nakoloba na kolongwa, me nalongwe mpe te. Nakoloba na kolongwa te, omona mpo olongwe. Bato bakaka ngai nde prêtre, biso nde wana basongere, bato ya hypocrisie, bango basalaka hypocrisie. Atiola soki akolongwa, Nzambe ayebi. Soki akolongwaka te, Nzambe nde ayebi. Mais naza na nga nano. Mais elo nini sikoyo ezosala lelo ke disque ewumela? Biso toyoki ke peut-être JB afini yango nanu, mpo bino bokomi deja na baposition, bozela disque ebima et puis bobendana bendana na bino. Ah, wana ngai nayebi te. Ngai nayebi kaka esi nayemba na ngai, nasilisa. Nakoma ozelaka disque jour ekobima, jour ebima kaka, jour président osepela kobimisa album, abimisi. Mais ngai nayebi ke esi nasala boulot evida, sala boulot na ngai nyonso evida. Me nde bino mo bosola na ye, elo nini esali ke disque ewumeli, ewumeli mpenza? Non, ngai natunaki makambo wana, natuni na makambo wana te. Mais bino moko, étant ke boza mpe na orchestre, oza musicien, oza mpe moto, mais ye oyebeli position nini, elo nini esali ke ewumela? Yango nalobi ti Antonio, ngai nayebi ka tovida déjà album, etikalaka bafinition mike mike mike. Presque ayaki na Paris, akenda kosala bafinition yango ye moko. Abaki avant décembre album ezobima. Donc tozela album ebima, ebima nango. Album ya nango lokola zemi, zemi sukasuka okobotaka mwana kobima. Donc bana Kine, bana partout dans le monde, bozala bino calme. Papa chéri ana beso, tosala mosala moko bien, yango mpe tosali album ekobima. Oyebi nde tozosola loko oza artiste musicien chanteur, na olingi obanda biso ata na eloko na Zadio wana, tokenda ata mwa moke. Ya wayaka ya kozala mpe na Zadio. Zadio Kongolo, nasengaki na yo totonga monima na temple bolingo. Jérémie e Biafra, Zadio jali portable ya Leon Mwanga ye, namemaka yo bisika nyonso nakorotambola o me yo mino pembela kola ivoire. Daida Soraya, yo jalindo ya Daida Moleka Jompo iwaka na ye wana wa mwa liboso quoi, mwa liboso, dernière vocale de Zadio Kongolo Achuda yoyo. Donc c'est ça. Achuda, yo sikoyo da combien d'années déjà na BCBG? 14 ans. 14 ans eza ebele, mais ose retrouve mpe? Ouais, na se retrouvaka na ngai ndenge mwa moke moke ndenge ezalaka. Se retrouva, na koloba te na se retrouvaka te, na se retrouvaka. Tozalaka na oyebi ke Achuda se retrouvaka malgré bakine, malgré makambo yango mpe musique ekoma mwa mpasi, bapoto eza te, banini, mais tozobunda kaka avec la grâce de Dieu. Achuda, lelo disque ewumeli, bamasa mosusu mpe babendani, toloba yango mpe bajino bakenda, Shai mpe akenda na bato mosusu mosusu mpe bakendakenda. Lelo mpe so ovandi, oregretaka mpe bango? Ouais, ngam na motu na regretaka eza Shai Ngenge Ibuba, vie na ngai. Na regretaka fort, mais toza na biso kaka, biso tu toza na biso kaka. Ata papa botaka bana, sukasuka mwana azwaka ndako afutela bani. C'est ça, na regretaka Ibuba. Ebo Jino, oregretaka te? Non, Jino na regretaka te. Oregrete te poani aza collègue, bozalaki na ye, tout ça, aza mpe voix moko elongwe? Tozalaki na ye, mais elongweli oyo alongwela mwana regrete eza te. Baregretaka baimpoli te, baregretaka moto alongwa normal, alongwe na yaki sa moto alongwa impoli, amakaka bato na batv, kofingaka bato. Oregrete nani? Ye ata na mosala na ye. Asali na boulot ya faux, abisi na album epola koleka baalbum nyonso ebimi yani. Asali na boulot ya faux wana. So naaloba so motu soko omona ke oyo na abome na ndenge mabe, mais yo mo moto yango ndenge otalanga boye, mekana koyemba nzembo na ye ate ebandeli, ate ebandeli kaka ntina katikati. Asali na faux boulot koleka bato to babimisi album ani. Ye moto abundi mpena disque ne bongo, asali banzembo, ayembi soki balituka oye bamino album so lituka, makambo ebelebele, banzembo banini, tout ça. Yo olobi ya faux artiste mpena uti na BCBG, asala album ya faux. Asali boulot ya faux, asali boulot ya faux, asali boulot ya faux. Lituka yango ezobeta apa nekalani, ezobeta wana baalbum moko télévisé na bar ezobeta te, noko na bar obetaka te, na boîte obetaka te. Donc c'est ça, limbisanga so na lelo mabe, mais osali faux boulot. Tuda ozala na problème na ye ou bien kaka nde boulot na ye ndenge esepeli? Asali faux boulot, yaya. Yo tuni nga te, yaya Antonio, otuni nga. Asali faux boulot mpona bavérité. Tomoni baalbum ya vérité ebimi, asali kuta nos kaka ya nzembo moko ezobeta, bafabrikas bazobeta, banani bazobeta, bashai kutu banzembo ndenge na TV azobeta. Biso kutu lolendo nani ebima te, bato bayebi yango, comprendre. Noko asali boulot faux, toloba te ata yo moko, Antonio. Mais bino na BCBG nde bozalaka na lelo, yo mo otangi bana mpe bauti na baorchestre mosusu, bazokende mpe baosala, baofrappe, baobeta, mais bino mo mpe na BCBG esalaka bino teke peut-être mwana BCBG mo mpe yeyo na terrain mpe azobunda. Ve na ngai buba nga na confiance ya Shai Ngenge, nayebi savoir faire na ye, na confiance na ye, babulo ne osimba, nayebi ka ye osimba. Donc à part ye, mwana mosusu ya BCBG oyo ozokonta aza te? À part ye, mwana mosusu nde na BCBG ni oyo alongwe, moto alongwe te à part ve nanga Tchakulenda. Bino boyebi Mortel Combat, album na asala esimba. À part ye, tokoloba su nani? Kaluji asala album na mikili, esimba. Ve nanga kota aza, napesi ye bambote tutu. Kaluji André Makenzi asala album, esimba. Kaka moko nde esimbi nango te, amane esimbi te, franchement esimbi te. Ya pasi oyo amoni wana, ye mo atie balara na bamakambo nde mosusu, azwi mpe baproducteur ba David Monso, yo loba album esimbi te. Mais soki oza impoli sikoyo, okosala mosala na yo mwa bien, mais soki oza impoli mo te, Nzambe aza juste, bamakaka papa te. Papa aboti, okomanke ye te. Longwa na yo na ndenge na yo. Ngai nakoma mona soki bamisa ebele, nakoma stratégie na bango, bakoma nango avant longwa fa finga bato posala succès, comprendre moteke. Tomona bafali pupa balonga, bafinga bavirambo te. Tomona bato ebele ebele balonga, bafinga baleader na bango te. Yo olongwe, ofingi fingi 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 fingi, loko osala makambo bato wana basala, mais okosala eloko te. Ye alobaki par rapport à vérité, nazoloba bamoni ye mabe. Te, vérité na injure, injure. Koleka elongoli, balongolelaki ye. Ye balongoli na orchestre te, ye basuspendaka. Basuspendaka ye, c'est ça, suspension nde komataka podium te. Soki nga na mati babiloko ya ndenge wana, ata yo moko. Eza nango kaka bakanda papa kosuspendre yo, eza nango kaka nga mpe na tozwa suspension. Nazeli suspension nanga ti esili, nazonga nanga babulo. Suspension bakopesa suspension, zela suspension na yo video kobanda babulo. Babi papa so alingaka yo, andopinir yo mpe so osali mabe, comprendre, parce que so yo okoki suspension te, yo koma mission okokoka suspension te. Oza mwana mwasi yo bien mwana mobali, yo mission koma okokoka suspension te. Badanseuse reine kuta azwa suspension inani, reine Zambota, mais zela suspension na ye vide, azonga mouvement. Mais moto mosusu eza na suspension bapesi indéterminé, banda avandaki. Boza mpe bato, boza mpe baparents, il faut futa mpe palais, il faut bana balia, famille mpe eza, oza mpe moto oza besoin vivre. Mais so ovandi déjà indéterminé un mois, 2 mois, 3 mois, ata yo mo oyeba position te. So bapesi yo msu suspension ya un mois, yo ozolobaka babilobela, bayoka mpe babilobela ozoloba moteke fo vanda na kaka na palais, zela un mois na yo, obandi babulo na yo. Mais songisongi ezangaka te, mpo surtout ntango biso tosali babi songisongi nde na orke babi surtout mikolo songisongi akosakana te. Songisongi ezangaka nango te, mais songisongi mpe yango ezobomba makambo te. Tala alobaki boye, tala asalaki. Tala alobaki boye. Bato baloba yango so baotala yanga vraiment, batika. Bato batongaka tongaka, yaka nde yemba, comprendre, yaka yemba, tikela mosala osalaki porte parole ti bamosalaka banani bano. Yo nde yemba nde. Bato baya basongisongi vraiment, natangi komba motu te oyo aza songi, oyo ayebi aza songisongi, atongaka bato vraiment, eza kipere ya kipere. Soki ozobanga bulwa moninga yango ozotonga ye, ozo comprendre. Tozwa ta mwa babiloko no mosusu wana. Babiloko ndeti nini? Babiloko no kaka bavocal no betabeta, ata biloko ya papa chéri, toyoka yango ata na voix tozwa lolendo. Batutaka tolo te na mobali ya bato, luka ya yo e pozolekisa ntango ya pamba mama kreata ligablo na yo tika bajenda ye na lameri bayebi makango te yebi yo te respect na mama ya ndako obimaka na mobali ya bato eza nde lisano ya bana na zelo sakana mama lobi yokolela bayebi bia aza homme marie bible epekisi mpe mibali ya bato masumu luka ya yo tikela ngai yanga bamfuta yo na mibali ya bato kindobika o mama malalisa o mama susi o Le vrai amour n'a pas de fétiche. Yokanisaki bakoboya ngai po bakotisa yo na ndako bazwaka ya touche lese omisambwisa na yo pamba e bomengo ya vi yaki ekomi nde ya loterie mama fuidi ye mama mama fuidi ye mama ekokoma trop tard luka moto na yo pardon moto na moto na oya ye o tika ba dérangement inutile amour à 14 heures esuki 18 heures c'est l'amour intérêt ce n'est pas l'amour olobaka oza parfaite nzoka moloki soro diongo oh, odétruire foyer ya moninga eza mabe mobali ya bato oza femme sans foyer un jour bako donc c'est ça oza bachanson moko éducatif hein? Bien signé El Salvatore papa chéri correction banzembo nde bato fo bayemba banzembo ya boye ate oyeno bando yembaka no babétise banini matro neti banani oyebi bayemba babétise ebele bato ebele nakotanga bakombo na bango te baya bato ebele neti na biso olinga bapele masque te ya toninga osala motu promotion te moto osala motu propagande mpe te ya kotanga mpe koma motu te mais yo oyebi bamisie wana oyo bayemba babétise na bamasa ebele mpe bajeune bayembi yembi babétise na masala bato batanga nkombo na awa ayembi yembi babétise banini asali baclip ya mabe yango esimbi te. Seke oyokaki ata nzembo na ye? Naka nzembo ne moko boye na TV, babétise na babétise. Okanga nzembo ya bongo ndeni? Nzembo babétise na babétise, okanga ngo ndeni? Ata kombo olinga otanga te? Nata otanga nkombo na ye déjà, nakotanga so nkombo na ye te, natanga publicité oyo teni maison Nike oyo teni. Ntango mosusu moto mosusu aye akuti émission na katikati. Non, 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 atanga nkombo na ye te. Aza na ye eloko te, aa na ye Adidas te, aa na ye Comme des Garçons te, pièce na lati ya des garçons oyo te, aa na ye eloko te. Donc nana ntango otanga nkombo na ye te, c'est ça. Achuda, oyebi ke oyembaka lokola Pacheco? Bato balobaka bongo trop. Bato balobaka, mais yo mo mpe oyebaka te ke bongo? Non, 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 toza na biso kaka veni moko mais mamero différent. Vie na nga Scoti Monama, napesi mpe bambote. Toyaki na ye lobi na couloir ti 2 heures du matin, napesi bambote mpe kotaza ye kuta tuna nga cuda tokosala eloko ni biso mbale nasi vie na miniti oyo nga na na kesa bato moko tosala eloko ya te. Bino na viva bwaka na bino, okoki eyemba na yo, okosala no boye, mais biso toyaka na mwa ndenge moko boye. Okoyemba te eloko ni moko? Nakoyemba eloko ni moko ya album na sika oyo. Bana na biso bazali ya biso te, balakali na biso bauti na biso te, bosala lolenge na naneni yawe. Bana na biso bazali ya biso te, balakali na biso bauti na biso te, basala lolanga lolenge yawe. Bazali na makanisi na bango te, ezali ya Nzambe. Papa, soyons juste, Yahweh, faites attention. Biloko na sika, bato ebele miso bayebaki te, bayebi mpe na album na par la papa. Bolingo yanga na mwana yango minakufa ngai juu nini bibi yangu naezaba maleo mpo nini ye naezaba mimi biscuit kibonda dibonda dibonda dindungu viki mputu. Donc biloko ni Sukisa biso kaka na lulendo sikoyo, eloko bato baozela lulendo. Soki oboyi nga, soki olingi nonga te, sois gentil, guide ngai to totelema. Soki oboyi nga, soki olingi no ngai te, sois gentil, guide nga. Melakisa nga limata so nini batekaka tendresse na sombe na mitendre. Lakisa nga pharmacie nini batekaka tonga deception sombe na mituba o Pioro Ntambwe. Gouvernement take polio abosani otake deception ngai peuple nazo souffrir moto nalingi alingi ndenga te o leta kotela ngai. Mama moto kotelaka nga soki nabundi na moninga bitumba ya bolingo e mama sengi abandon me nayebi te na mata ngomba to nabenga mormor mpo nini ye e. Feti matanga bazali mampasa o bokeseni koseka na kolela cher alalisi nga na kimbunza Nanu e namona ma miso ya boye te eleki ya fleuve n'océan e ata mer rouge emela ba égyptien nga na créa nga régie des yeux babone na ngai ntolo na matama e inondation japon ma miso ya ngai e Lulendwe ye lulendwe lulendwe ye lulu Mike Jiji mosalanga mabe lulendwe ata babi makumbi akosepela te lulendwe papi icheli akosepela te lulu ata pondo matanga soki batiango Thomson ata madeso avungule soki batiango mbolongo e okosentir bebe pondu balambi na poisson bongo nga nzoko na nzunga madesu e nazomonana te sherolali wapi ye mamadu abombani wapi ye wa riche Piero Ntambo bilenge elali awa ye Bibi Chamala aigle jaune yaya ya kotala Mike Jijimo alengola lie bilenge ya bebe niekese mama yaka na sakasaka toyembela bebe wa mama yaka na bibero maniese lusambo e jere betinga tie misapi na gaji abwakisinga jere zonga wa ngayo sayonga maniolwe gael supreme koumeleza kopola lulendo yango sikoyo tala niveau ya chambre eh. Oyebi ke bato na moto oyembaki na bato obwaki mabanga bayoka nzembo ya kitoko me ye mosu akobaye ewumeli. Ah, danse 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 donc ekobima kaka lulendo ekobima lulendo eza penalty poto vite lulendo kuta nango penalty poto vite hein ve nanga papi cheli na Montréal ayebi ve nanga babi makumbi ayebaka moto osolola na yo titi ya jonga ayebi makambo oyo na Montréal Mike Jiji mo bayebi makambo na kati ya Montréal donc lulendo eza penalty poto vite na profite napesa mbote na bana to ya Montréal ba staff na nga Montréal napesi mbote na Paris Ben Dolce Festival ya Bilele napesi Benoît Ayiki napesi mbote na Gaël Suprême Mobof napesi mbote na Chico Kazumba Chico Kazumba Playboy Chico ozosolola te napesi mbote na fe na biso bayer na nga awa ye paka na Paris Gilles Bapumbu le bâton de Moïse napesi fe bambote ya trop kota azali napesi bamasa tu balingaka Tchuda partout dans le monde lolendo ezoya penalty poto vite. Message nini kaka oyebisa bango ya suka et puis opesi mpe numéro de contact eh? Message bato nyonso balingaka Tchuda oyo balingaka BCBG message nini oyo oyebisa bango ya suka et puis numéro de contact oyo bakozwa yo. Message nayebisa bango ya suka bopatiente trop bopatiente trop bolemba te bopatiente déjà trop donc makambo yango sikoyo nde yango ebandi lolendo ezomakala mingi te bokomona lolendo boyoka bamisien na bino boyoka betindikiti banzemba bafuji boyoka banzemba babram bakiti boyoka banzemba basunda base et puis nayembi kaka lolendo te nayembi nzemba chef d'orchestre na biso Seguin Mignon toyembi yango na Fuji nayembi nzemba clavieriste na biso Gez toyembi yango na Belle de Charme nayembi nzemba Sunda Base nayembi nzembo na nga moko intervenir ba vocal ebele nasali ba intervention ebele donc eza album moko ba merveille mpona carrière ya Tchuda donc bobomba mbongo mpena bopaye CD wana bokoyoka biso mpona numéro ya contact numéro na nga bato tu bana besoin kobenga ngai natikali mpe na badédicace badédicace etikali badédicace oyo prise abwakelaka biso soki otie nzembo obenga ngai na plus 243 991 377 903 903 plus 243 991 377 903 numéro na ngai yanga na bozwa nga moko nayambaka telefone nga moko bozwa bureau te bozwa moto moko te donc ya Tchuda yoyo. Mwana na bino, leki na bino, masa na bino, donc tout. Bozelaka, bokosepela. C'est ça. Napesi mbote lisusu na Julie Zulema, lumière du monde. Sere nanga kota aza bambote to. Merci beaucoup Achuda, merci na ndenge oacceptaki koyamba biso awa. Kaka nasepeli mpena ndenge oyeti palin. Donc c'est ça, faut bosalaka nde babiloko ya boye. Plateau te, ye bino ta na artiste avandaka wapi, alalaka ndenge nini. C'est ça, nasepeli na initiative wana, merci. Merci beaucoup. Yo ebi RD Congo Info, biso donc toujours à la page. Toyaka, todépassaka, toye tokuti mpena artiste afutelaka place ya calme, malili. Donc parle mpena ata mosusu, bato mosusu bakoloba misa BCBD, peut-être aza chez bango so wapi, mais toye mpena parle. Donc caméra ekosaka te, yango okeli image alakisi bino. Donc parle mpena afutela calme na Matonge. So ye na Vista, bana Matonge tu oyo bayebi Vista, so oye okuta Chuda aza wana. Donc biso tosengi kaka merci mingi na ndenge oyambi biso, mpo bamosusu mpe bakimbaka, omona te akomo deve mpo pale eza te. Mais oyo oyambi biso, toye mpenza, tokoti, tosali émission. Bato bazalaki na besoin bayoka makambo ya Chuda, bayoki. Bazalaki na bayeba mpe ya BCBG, bayoki mpe. Donc bato bazelaka balle de match, hein. Bazelaka balle de match, bazela lolendo, bayoka, basepela. Balle de match, bolanda émission trop ya masa na biso Antonio, journaliste ya Bogar boy. Vraiment bozwi wapi, bolanda émission trop, bolanda yango ma trop. Donc ozwa baartiste na bino, talaka journaliste ya Bogar boy, hein, bozwi wapi, c'est ça quoi. Danger oyo kaka na RD Congo Info point fr. Donc vie na biso César Ngadi, Clé Boa, vie oyo oyebi, tokangi kaka Clé Boa. Napesi mbote na mama Emilie Nzemba, motema tous pepela mbetolo. Mama Emilie Nzemba, motema tous pepela mbetolo. Toliaki bien, tolati bien, tosepeli. Yango yango wana. Napesi mbote na Fernando Finda, le boss Fernando Finda, Abraham Abreu, Fernando Finda. So nalobi mpo nayebi. Napesi mbote na ingénieur Adelar Nzoli, ingénieur Adelar Nzoli, éléphant de Japon, États-Unis, Asie, Adelar Nzoli. Yango napesi mbote na petite sœur propre, la beauté, la couleur et la lumière, Maria Kauka. Et puis napesi su mbote na Magali Kelenge, autrement dit Magastar, cœur de l'homme, oyebi sika ozali. Napesi su mbote, mbote, mbote mingi na masa na nga Wadri Makinda. Napesi su mbote na Trésor Mbombo et puis Jo Modango, Eva Modango. Napesi mbote ebele, ebele, ebele na Vanessa Isinga. Mbote lisusu na masa na nga Dik Mafakadi, motema ya Nadege Tumba, Ebenezer. Yo yango wana masa, yo yebi biso tozela kaka na Junior Kofunzuka, tozela kaka nde tosololaki, tozela, toyebi kaka mikolo so tobwako te soki osolola te. Janis Cram, hein? Janis Cram, Héritier Scram, napesi bino bambote toko to boza. Jani, oyebi te, pesi bino bambote toko to boza. Janis Cram, mwana poto asolo, azolata, bato bazomona. Pesi bambote trop, Scram. Napesi su mbote na Gucci Kimura, petit na nga Gucci Kimura. Yango yango wana. Donc so tobwaka lisusu te seke osolola te, tisolol on te solol. So osolola te, tosolola yo mpe te, solola, basolola yo. Donc oyo oyebi, napesi mbote na bato nyonso nyonso balingaka émission, balingaka RD Congo Info. Natiki bino, nabiki, tokutani na numero ekoya ya basodaka toujours.